Kombo nanga ewagi bailotaka champion. Nazali moko ya mvandi ya mboka ya Nganda Sese. Pe naza moko ya kumu ya mboka oyo ya Nganda Sese. Tango biso to komia. Sadi nazolo bana mikolo oyo ya liboso. Na ba 1967 ne mboka bato bayaki na mboka tango baye na un certain papa Moleka. Soko moni premier veni moko ya quartier na biso ya kombo la Moleka. Eza papa Moleka mutu ayaka awa mutu ya liboso. Azalaka koleka na bisi tango amoni abwaki miso na zamba amoni polimo très important to bengaka sese wana oyeza masango ebimsaka 20 de rafia nde yango oyo basalaka oyebi nzete wana za na importance ebele ezo bimisa 20 ezo bimisa ba pande ezo bimisa ezo traiter même ba maladie ebele tout ça bani nde tango ya amoni yango aye asestale awa bazaki moko bakomi baleti bayo koma zomi. Na ba période na biso to zaiki bana to iko kola na iko kuta na période ngana zalaki na iko kuta papa Mali Congo defunt papa Mali Congo ndia bandeko déjà comme représentant ya village Nganda Sese na pouvoir coutumier donc pas localité pas non pas localité faut to sana bango to sana bango impact c'est à dire ce qui moni biloko na simila maboko na za li seke mopandi na nga biso ba libinza ba moins tomela kwa sanga na liseke oyo ozo mona oyo oyo boye ezali nzete ya kombo kombo eza pouvoir salir ba banini ya ya sese wana ozo mona nde na sana ngo oyo batikela nga ba kolo nanga tango na yeko koma na periode ya papa Mali Congo papa Mali Congo aye to vandi na ya monite e vandeli nanga par rapport na ba mikolo eza malamu nde ayeko pona nga parmi baninga nyonso tozalaka alobi yo kozala okokitana nga na sima nanga soki nazali te nde mukolo ayeko kufa soko zomona bilili ya foto moko eza wana mukolo papa Mali Congo ayeko kufa po moto mokulaka soki akufi ube nkumu soki akufi bakundaka ye na pouvoir nyonso te oyo esengelaki oyo tosalaki impact po tango tokomi na série ya periode ya pouvoir ya nganzi ngomia nde azalaki sho kutimia ya kinkolo baumbu awa ye nde tango tokomi atoestale tobande kopesa badroit soki bamama bazosala ndobo bazosala bisoko bazosala migwaza bazobiso zo mibali tozomatamambila il faut kende kotika mwa pourcentage pa bateke ti toyokoyoka na bango toyokoyoka na bango ke tomoni kopesaka mokomio na point te papa tookine malembe ntango ozoloba rapide eza etando ike bato balingaka mingi mwa malembe malembe ntango ozoloba mbangu bakoyoka mpenza ndenge ozali kotalisa bango te ntango olobi papa Moleka po toyeba Moleka ebele bamoleka nzulama bazali ba famille Moleka oyo oyo bazali kotala mo fleri tango faut kopesaka précision mpo eza droit de réponse otokotu na yo merci papa. Moleka nani oyo wana kombo na ye papa Moleka gracie ye azali moko ya biso ya mboka na biso kuna epai balibinzana bamoin na mboka oyo babengaka lokai na lokai kuna nde azalaki moko eza moleka oyo ya famille nzulama te bamoleka mosusu te moleka grace ao autaki na village ya lokai c'est-à-dire balokai oyo ya biso ya nef village na biso ya mboka ya balibinza kuna bamoin kuna okay, peut-être mutu akoyeba nga azo comprendre explication wana azopesa ok merci beaucoup pesa biso sikoyo toyini toyeba oyo eza na historique okay. Toyini toyeba lelo po foto okenda te eza ntango olobi apesi yo okitani na nani okitani kibokulakanao na nani ok ngai ntango ye papa ayaki ye azwaki kibokulaka te mai ntango bato bayeba sestale bakomi ebele ntango tosali village incorporé na bateke nde baye kopesa biso pembe na biso pembe bapesaki na maboko ya papa Mali Congo Raphael oyo akufa sikoyo tango papa Mali Congo akomi mwa papa akoli mwa mbule zwami ebele akomi ke akende atali na bana nyonso na evandeli ya bana nyonso ya bajane nyonso avanda na bango baponi ngai ngai na papa Mali Congo toza meme village mote me tozali bato ya groupement moko me nga naza ye aza lifunga nga naza libobi aye aponi ngai alobi no soki nga naza te namoni mwana akokitana ngai comme kumwa eza yo nde aye ntango papa akufi yaye kosalemake na bateke babandeli koasiste biso soki moko na lokola azalaki ye moto azwaka pembe ya liboso baye baye kolongola pouvoir avant bakunda ye nde mokolo yango bozomona bilili wana foto wana oyo etikali comme symbolique ntango baye kolongola pouvoir nde ye kolabite papa Mali Congo aponaki yoyo ewagi bailotaka yo nde ozala moko ya bakumu ya Nganda Sese oyo akorepresente
communauté ngala nyoso bazalia nde esika wana apesa ngai ngwende wana ti banda lelo na tikana ngo eh papa bande bandi ko kamba ngwende ya bokonzi bana disparition ça fait combien de temps OK na kanisi soki na kanisi na manyo na bolamo papa mali ko ngwa otiko tika biso na 2015 ça dire de 2015 Mama likongo ayeko tika biso na mukina biso na 2015 ndey bayeko kurone ngai bayebo apesinga ne sikawo ya ye malgré tout esali lokwa lelo mbula sambo me dira tango papa azalaki to zaiki na ye bablo bakaboy ba ronda kaka moto ba inisa ka moto avant tika ye na bokozu ben na responsabilité songolo okoko zambala moko keko lokota ye boete na zaiki toujours pembe na ye comme pe na zaiki na ba responsabilité na kisho wana ningo bakiselinga na lobi no boy avant ngamayo chef ngamayo montali bernard akufa ayaki na famille na ye ba eko tuna biso ke il faut azwa ndambo ya parti ya zamba ateka po akende komise soigner akende kozwa ba soin approprié et pas na ye tango ba ye boy nga lobi jamais bon kota te po bakumu bakolo na ngai batikela ngai liloba wana te batikele kingai keto si sabikila nyonso d'abord distance abikila na biso ndenge village nganda 16 alaki e bandaki wap na maya nkiao ti na fusu na mosolo ndenge tandia mweza laka meme moko na biso vie na biso doyen na biso papa loponda azakaka na na lon na biso wana ndeye ko sale make tango bamba yebonga bi jamais boko kota te boko zwate malamu to solola to ko solana bango Tu es bango to sali protocole d'accord. Muko mususu tango kozonga na mission na koluka mukanda moyiwana soki na zaki un peu près na luka mukanda moyiwana na ko djibe bino yango. Bomona to yokani a pourcentage mais balongoli quelques mètres na veni etana ya professeur etana oto zoki to ba tema kadam na ancien premier dame. La veni etana wana ko kita moni na mopandi oyo. Balongola ki quelques mètres ba pesa e o moni bisika oyo banzeto e kaukiwa ba pesa ya sala ngo mais ezala ki toujours conditionné tango yeko sala mabongo to moni ayeko ba yeko proposer biso bango ba ye nande ko na biso moko ya mungala ayeko bima papa Mazingo Jean-Pierre Mazingo ayeko bima lobite loko la chef azo senga asala boye ngai na za na société moko O bande ko balingi ba tonga na Paul Malebo na côté ngana Stéo na basa la nouvelle cité. Société en combo na nani. Sahel wana. Tango baye biso bité toyo kana to sola malamu marge bango balingaki bazwa mbongo mbala moko bande ko bateke ba bimaneti bango bazali buso ngabi jamais. Bino bozali buso te bino boza simana na biso poto sito yoka. Neko sale make papa Mazingo Jean-Pierre ayeko ndi make azwa to sali expertise ya distance nyoso ya forêt ya nganda se e bimi 120 hectares tango e bimi 120 hectares to yokani boy akotika bande moko ya 31 hectares oyo kozala seulement poto conserver sese bisika mosusu oyo bazolinga bango bateke bazwa okwa mopanzi ya Côté na biso na bato ya ba chinois na projet za ki projet national de riz nde bazwa mo ndambo bazwa mo ndambo wana akabaka mata basa la nouvelle cité batonga bandako ya projet banga basa la ba gratte ciel ya ba étage ya pont na développement ya mboka biso comme toyoka ki développement y compris to sain na ba corte solo li toyoka li ke akotika espace ya sese etikala place ba mama bandolo bambisi banini batika pona pona biso pe na cadre ya développement lokola bateke bazo menacer biso ke bazo esika wana nyonso nde za ki malamu te bisi malama makamu to kana kile yango wana to keina bango to sali protocole d'accord na za mikanda wana nyonso ezali mais etikala ke ye Mazingo a réaliser et loko te mukwali biso to gende ko solola apesa ki biso kaka mo mayo bat ba vanda ba sololi ezaki $3,000 seulement mais o esa ma kati wale za bat wale ba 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 ba
Message nini aurait coupé sa mission la première partie au tout ça dans mon ailleurs. Et ça, période n'a raté. Tant que la population, la communauté de Sidaki, Bande ko batse na motema ke nganda sese ko sila te po ngana kuta ki ngope bongo na kulinga jamais sila te tango ngana zana o mo ke ngana zala te de bakende le lo na mission o na salina bino so ki botali na television moko na le kaka bato balanda ka yagi na lobaka na bongo avant makambo e banda po na zala kaneti moto azo mona avant nyo soya na lobaka deja ke balingi ba diaboliser ba lobake nganda sese ko sila usila te na mokuse ngana sese bomoni toujours c'est un abandé cognos au peba nini batika modèle comme ba jansero ba kataka o ba kataka ba lona ba masangu ba nini te batika lokola zamba nani banzete ngomo e bandiko bima po yango bima ka yango moko yango ato kumbe ko lona ngwe ko bima te yango ko ya kana mbuma ya pande mbuma pande soke ko ubende kyo ba benga nini nyamo ya muke ba benga ka ba benga ka sende akumbe atamboli na onde ake ko bwa to pe njombo ameli ba mikoko bambuma pande na libumu akia sumbe en quelque part a le bandiko bota le angwa na zolo ba bandeko so i community en so zolo nanga bangalo to za kishasa o eza mboko ba koko ba sala ba impact di sana o tikolo ba ikotika la ka nenge bino bomo merci bien ça na ko ma chef de localité auta ki nene ça ça vous et bolea vous a ko ma chef de localité nenge nini o ko bon mena bino na je to ki ba fu na ba ba koko era bro ambula ni bomo bomo sama ba ani tikambo ka ba abo aba ani nge toko so sa okay ani za ni bande ni so eh am okay nda si ba ku chine ani bande live so live ni so ko zon so ani so gare ni ataka plan. Mais awa yo sambi ayo lubi mais to mona ki na ba etando ke biso ba wo to yaki balongoli habite bisonde to pesa ki ya koma bisonde to tseki bisonde famille to longoli e po makambo azo sala po le terrain na bito mona terrain na biso ya mboke komi bafoué o komi kote ka mabele na ba Fabrice o komi a complicité na Bourgmestre ko koti sa bato na zamba ko teka mboka mboko lobi mboko ayo e ko sila kate meto moni soko ke na ngambo kunu ko mona nganda sese ba sese sila ba mbila mimbile bota kalisusu te e bi ba tie ba soda ba ndeko ba kota na zamba te wana yonde muto zaika ko pisira ko ne ko ba tuba kota na zamba te fili muta kota na zamba ba kangaye. Okay, répondre. Merci papa na kesho tuninga. D'abord na roibi sao. Na zo sengo toujours ko kanga maloba na zoloba. Na lobi boye. Ngai tango na komi na étape wana bande ko ba komi ko tambola contre nga. Ba sali pétition mon contre nga o ezala ki pétition machanzer. Pour ceux qui le lo na ngina tout no soto kei na point ya justice. Oh mon beko li konzi amboka biso lobi ke avant ko funda moté fo na ba preuve. Est-ce que ni moko na mokanda ou bien papier bima ke chef la guerre signa ateka ezala ki te. Mais bango ba sala ki ka moté mama be ne ba keneke pa bon mais pour d'abord ba longola ka
Non, ça fonctionnaire à l'État. Si je suis quand je si je suis chef de quartier, c'est-à-dire retenez-vous que Naza fonctionnait à l'État. Naza engagé matriculé, dès na bandeko ça. Mais tant que bandeko bakey, ba mon année ti nazo ça mamunde, dès mon kondi amboka, c'est-à-dire son excellence monsieur le bourgmestre, dès à sala qui permutation wana, a kamati, mais c'est munongo. Munongo Leonard a eko kota a tié awa na quartier sikotra locali. Mais na cadre ya mboka na beaucoup mon ngai. Les locaux ça na kati, ça impact de 100 auto salaka. Ne auto sala na bandeko bateke mais biso to uta équateur na bangala to ya. Auto sala wana bazwa ki ngote. Marga tango munongo ya koti a tche chef à localité. O babenga ki me c'était dit toike. Tedi toike ne ba cheke comme chef de localité. Yende azala ki en complicité na biko mato. Babandi ko kota na zamba na absence na ngai administrativement tango ngana longo ina kei ko dirige quartier ngamaba en face ya plaza nazo dirige quartier wana ndi bango ba yena sima ba sala administration na bango ponga ko suko ko contrôler ngote po na za sous gestionnaire entité wana te merci beaucoup très bien.